Mbote mingi bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo, balandi ya 3 fois W Radio Kachupa.com, tarabiso atoye lisusu antuka na pokwa na lelo. Pambate lelo ezali ya solo pena mokolo mwa misato ya mposo. Mokolo mwa tuku mibale na mine, isanza ya mine, mubu ya koto mibale na zomi na libwa, tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti mwambi, elingi koloba ete ngonga ya mutoba na miniti mwambi ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo, mbote pe balosako bayenge na bino banso, situ ba oyo, en tout cas, balinga kolanda biso na kati na Congo Bololo. En tout cas, ezali wa bino, mbuta bopele bobala, elingi koloba malamu koloba. Toye poto koka koloba mama batata bandeko. Pambate, monoko epesa mela na baimboka po baloba soki mabe ezali kokomela bango na kati ya mboka. Lokola mabe ezali kokomela biso na kati ya mboka, esengeli tokoka koloba pona ete totelemisa conscience ya baimboka pona ete tokoka kozwa solo pena mboka na biso na maboko na biso bama batata bandeko. Yango wana esengeli ba oyo bayebi koloba bakoka koloba. Moto nyonso tu bapesa ye nguya ya koloba te bama batata bandeko. Bamosusu bapesi bango bwanya ya koloba, bamosusu bapesi bango bwanya ya kokoma, bamosusu bapesi bango bwanya ya kosangisa, bamosusu bapesi bango bwanya ya kosala manso oyo ekoki pona bango pona ete tokoka solo pena kolongola mboka soki ekoti na likama. Lelo, la République démocratique du Congo, la race bantou, la terre de la race bantou, eza na likama. Lokola eza na likama, esengeli tosangisa nguya yango ya biso pona ete tolongola mboka na likama bama batata bandeko. Yango wana en tout cas, tozali koya tango iso pona ete tokoka koloba. Est-ce que bolembi? Soki bolembi, botikali na sima, biso to continue bama batata bandeko. Soki bolembi te, bokoma tolembi te, toyokaka yo kaka. Yango wana tozali koya bama batata bandeko pona ete boyoka mai o tozali komemela bino. Alors, bama batata bandeko bana lesanga timati, lelo tokolobani. Toza toujours na cadre éveil patriotique pona kolakisa baimboka. Pona yoki bandeko baza kolela. Bandeko mosusu awa na kati na ba commentaire naza kotanga. Balobi mbuta bopele kolemba te. Toza koyoka yo kolemba te kolanda ba mbwaza tantu te. C'est-à-dire les chiens de l'ennemi, mbwa ya banguna kolanda bango te. Mais bandeko ngana koyanola bino tout simplement que la machine est déjà en marche. Tokoki kozonga sima te. La machine pour la libération du Congo est en marche. Bongo tokozonga sima ndenge de mama tata bandeko. Donc, les chiens aboient et la caravane passe. Yombwa ganga na yo. Biso tozali koleka. Pona ete to atteindre objectif na biso mama tata bandeko. Réveil ya conscience ya baimboka po to koka kosimba mboka na biso na maboko. Eloko nzambe apungu tulendo apesaka na bato ya motuya ezali mabele bama batata bandeko. Kozanga mabele elingi koloba ete bokomi solo pena en tout cas babitumbe, c'est-à-dire bitula na kati ya mokili mobimba. Et il faut pas oublier, soki tokozanga mabele, tokozala le premier peuple te na kati ya mokili oyo bazanga mabele. Il faut koyeba yango. Ba peuple oyo bakoka ko se défendre te, ko défendre mabele oyo tata nzamba pungu tulendo apesa bango te, bazala écrasé, bazala éliminé, bakoma ba nomade. Faites attention, bama tata bande. To sala keba ya kolandaka ba politikaire oyo, donc bazanga esprit patriotique. Ba politikaire oyo bazali akina na étranger pona ko détruire mboka. Il faut faire attention bama batata bandeko. Esengeli kolanda ba politicien o bazana vision. O bazana amour patriotique, o bazana amour ya mabeye na bango, c'est-à-dire bolingo ya mabeye na bango. Bango wana nde tokolanda. Mais boya kanyaka, faites attention bama batata bandeko. Tokozanga na biso na bango mabele. Po bango bayebi eloko baza kosala. Pe bayebi eloko nini bango baza kokanisa bama batata bandeko. Esengeli peuple azala kotelema ya kofungola miso. Pona ete aika faka.
biso to bengi na bangala na bangombe faka, c'est-à-dire kokanga mwa pont pona ete maeleka te bama tata bandeko, mabeleka te po mabe koti na Congo bama tata bandeko. Toyoki ba journaliste mosusu bakomi kolela bandeko na biso lokola ba Bosembe parce que nalandaka de temps en temps akomi kolela, mais aza kolela et pourtant aza na arme ya kolamusa conscience ya bayimboka, ya koyebisa bayimboka mboka ezali na occupation. FCC ezali donc 5e colonne, ezali donc baza ba kolabo oyo bandimi ko détruire mabele ya bakoko na bango. Donc toza na occupation ya minorité tuti na kati ya mboka, esengeli tosangana maboto simba maboko na maboko pona ete to longola to silisa occupation oyo. Ndeko na biso Bosembe, il n'arrive pas à attaquer là où se trouvent des racines. Kokenda kokata solo pena ba racine azo kata te. Ya zolo bakande likolo ba tata bande. Mais notre problème dans ces pays-là, la République démocratique du Congo, c'est l'occupation. C'est notre problème primordial. Hippolyte Kanambe, c'est l'architecte de l'occupation. Ayena bandeko na ye, Batambwe Mwamba, Barubewa, Babogera, Kamere, Bisengimana, Commandant Raos, bazali ebele na kati armée des généraux batondi. Ce sont ses frères de la coalition Tutsi. Baye kosala mosala ya colonisation ya race bantou. Race bantou, réveillez-vous. Vous êtes le peuple oyo bazo la pongi. Bozali ba peuple baza komiye bate. Esenge bola mukama tata bandeko. Bozali bato oyo nzambe apurtulendo atindi na mokilo pona ete akoka solo pena en tout cas kotambusa mokilo oyo pamba te totambusaki mokili mwa biso na kati na mboka ekipata na Egypte. Yango wana soki toza na kere ya Afrique aujourd'hui, c'est parce que c'est la promesse ya tata nzambe apurtulendo atindaki biso na kati ya kere de l'Afrique po ete tokenda kosala civilisation mosusu ya sika oyo koleka oyo ezalaki na Egypte. Mais bozola la pongi na ba morceau biblique, bozola la pongi na christianisme, bozola la pongi na ba pasteur ya binzambi, bozola la pongi na makambo ezanga tina oki boza komiyeba te ba mawa tata bano. Alors réveillez-vous. Toza ko beta lokole, toza ko beta sete na kati na Congo bololo pona ko lamusa bino ba mawa tata, pendant que les journalistes ne font pas ce travail ba mawa tata bano. Pendant que bande ko na biso ba Bosembe bazo sala mosala touché donc en plein fouet là où se trouve le problème. Le problème c'est l'occupation. Hippolyte Kanambe, que vous appelez Joseph Kabila, c'est un Tutsi rwandais, c'est un étranger. Il faut le jeter dehors de notre pays. Roubewa, c'est un étranger. Et il se promène tranquillement dans Katia Mboko Ezali Ayete. Est-ce que Bino Bokenoko se promène tranquillement dans Rwanda ou Ezali Mboko ya Roubewa? Tranquillement comme ça. Hein? C'est moquer, n'est-ce pas, de certains politiciens congolais. Du coup, la nenga kaneko se moquer na oyo. Kolabo yo babengi solo bena kabundu wa kabundu kuna na kati ya Congo central azako tambolaka na punda bama tata bande. Réveillez-vous. Bozola la pongi pona nini? Vous croyez quoi? Bato mususu bakoya ko bundela bino? Non. Mais soki yo boy ko bundela mabe na yo. Ozo mona penda ke katanga baza ba katange, bazo mona penda bazo piller mabe na bango. Moïse Katumbi azalaki wana un juif zambien afandi na collaboration na Hippolyte Kanambe a pillé sur le en tout cas Katanga, alors les Katangais continuent à les soutenir. Tala kuna na kati ya mboka na bango na etene bango mabele bazwi su mopaya mosusu na kombo ya Joseph Kanambe ba tie gouverneur na kati ya mboka ba fandi penya bazo protester te bazako se révolter te oyo peuple ya ndenge nini. Kena kuna na boyoma na mboka ya mama Bazaiba tomoni kuna
nani arabe moko na ya Liban akoma gouverneur kuna na mboko ezali ya yete yo kokoma gouverneur na Liban. Bikambo nini na bandeko na biso la race bantou? Réveillez-vous! Le monde nous regarde et il se moque de nous, bama tata bandeko. Alors donc, voilà, bama tata bandeko bana isangati mati. Mateya ya kolamusa bato eza na kati ya bundu dia Congo. Et le parti politique oyo ekotelemisa conscience ya baimboka c'est bundu dia mayala. Bandeko, botanga ba bouquin oyo ekomami na le grand maître Fumanda Semi, vous allez voir que vraiment c'est un instrument ya combat. Bama tata bandeko. Bolamuka. Bolamuka ma tata bandeko. C'est pour cette raison moni bamboazan tatu, le chien de l'ennemi, bamboya banguna. Tango toza koya koloba pona likambo ya le grand maître Fumanda Semi, bango baza kotia ba peau de banane pona ete kombo ya le grand maître Fumanda Semi etange mate na kati na diaspora na kati na Congo. Bama tata bandeko bana lisanga atimati bokosi wovana bioka soko kosi leka kombo la grand maître Fumanda Semi ekotange matango isoti jusqu'à ce que toko triompher victoire ekoya. Bama tata bandeko bana lisanga atimati nalingi natangela bino moi texte moko texte oyo ndeko atindeli ngai ingeta atindeli ngai yoka texte oyo tosala ngo analyse biso surtout lisanga moko ya tata bandeko tosala non analyse bino ba journaliste bapanzisa ngo baza na kati ya mboka bolanda nano mwa texte oyo tosala analyse na bino elobi personne n'échappe à la critique, à la haine, à la colère des incompréhensions sociales. Moto moko te akokima na critique. Donc, moto moko te akokima ba incompréhension sociale. Moko te. Elobi. Lorsque les militaires boliviens parvinrent à débusquer Che Guevara de sa cachette grâce au renseignement d'un berger, ils demandèrent à ce dernier: pourquoi avoir dénoncé un homme qui s'est sacrifié pourtant pour votre liberté et votre bien-être? Oui, bien, Che Guevara, bakena ko dénoncer ye tango kena ko bomba makuna na kati na Bolivie. Alors tango moboko libampate ya bolivien akei koteka ye ma tata bandeko bana lisanga atimati. Alors batuni motuna abime pona nini kokenda ko dénoncer moto oyo aza ko bunda pona bino, aza ko se sacrifier pona bino, pona liberté na bino, pona bolamu na bino. Bama tata bandeko yoka yano ya mokenge lipate alobibo les bergers. Je l'ai dénoncé parce que les crépitements des armes font peur à mes animaux en pâture, répondit-il. Alors bien on a dénoncé parce que bamindoko baza ko beta pona koluka place ya azali ezo bangisa banyama na ngai. Ezo bangisa banyama na ngai. Yango na esenge na dénoncer bakanga ye po banyama na ngai batikala tranquille. Tokobi. Po banyama na ye batikana tranquillité. Ye ce n'est pas la terre qui compte. Eza banyama na ye bazo compter. Eba ma tata bana. Tokokoba. Tokokoba kasi to analyser na onesiko. Tozunga na na kati na Congo. Bomoni le grand maître Fumanda Semi oyo aza ko bunda pona bolamu ya race bantu. On aza ko bunda pona bolamu ya Bakongo. Mais certains Bakongo disent ceci. Ils sont contre. Tango le grand maître Fumanda Semi aza koloba ke non. Un leader azali moto aza ko défendre les intérêts de sa communauté. Et le Fumanda Semi défend l'intérêt, n'est-ce pas, de Bakongo, défend les intérêts de la race bantou.
Tango azoloba ke sengeli ba race bantu ba se réveiller po ete totombola mabele ya bakoko na biso po tokɔta na conscience na conseil ya banation. Tango azoloba ke non esengeli bakongo ba se réveiller de façon ke bakoka kosimba kobatela mabele na bango po batonga yango po ete ezala motere ya développement ya union de Timanti. Nokomona bakongo mosusu babi non fumu mwanda nsema alinga abomisa biso. Oh, fumu mwanda nsema alinga abomisa bino ndenge nini po baboyi développement, balingi développement te, balingi Congo central ese développer te, balingi bakoma baresponsable na kati ya mboka na bango te. Okokuta bango kuna kaka bao balobi ko baza ba leader politique olie bazala solidaire na ye po ete ba travailler ensemble la main dans la main pona kotombola ete na bango ya mabele bango ne bakomi ko trahir. Bazokenda koteka ye epole epai politika na mbe, bazokokenda koloba mabe epai politika na mbe, mopaya epai ya mopaya. Politika na mbe c'était tout rwandais. Voilà, tata bando. Le dernier en date, moto tobengi solo pendant en tout cas Matezulu akei koteka ndeko na ye epai ya mopaya likolo ya mwa babiye ya dollar. Bama tata bando. Akei koteka ndeko na ye epai ya Kalunda Motor. Kalunda Motor oyo azali de la race bantu andimi na ya teka ndeko na ye batia ye na prison baluka ba assassiner ye et grâce n'est-ce pas la force ya bakulu le grand maître Fumanda Nsemi abimi na prison sans et sauf. Voilà les nègres qu'on appelle de la race bantu. Ba nègres mosusu ya ba néolithique bango baza quand même éveillé, mais voilà des nègres de la race bantu, comment ils se comportent comme des petits voyous. Est-ce que ce sont les gens qui peuvent continuer à vivre sur cette planète Terre? Des collabos comme ça? Des terroristes comme ça? Batoloko la ba Matezulu na ba pays arabe. Bako lapidé déjà. Il serait déjà lapidé. Mais voilà, ici on est tranquillement le Congo central et certains hommes du Congo central l'applaudissent. Alors voilà, non, non, Tokolanda était parce qu'Akobomisa biso. Akobomisa bino parce que il cherche le bien-être na bino. Race bantu mosusu abino tokolanda ete tokolanda kaka Hippolyte Kalambe mopaya. Donc bazo boya ko assumer leurs responsabilités, baza ko boya ko assumer donc honneur na bango, baza ko boya ko tonga mboka na bango. Voilà la race bantu bama tata bandeko. Alors komona okoyoka tate mokolo moko na kati na bingbunduka na bango batanga kombo ya Fumu Mwanda Nsemi, et pourtant Fumu Mwanda Nsemi se sacrifice bas pour les intérêts. Mais au peuple en dengeni. Moi personnellement nazala contre na moto oyo aza koloba ke non et sengeli totombola mabeye na biso pona ete tokota na conseil ya nation totonga mboka oyo ya biso po ekoma mboka monene lokola mboka ya bato mosusu. Sikoyo oboya kolobela moto andenge wana. Mais moto wana leki meme papa ya boti yo. Moto wana leki meme ba pasteur ya binzambize po boza kolanda o bazo kosa bino na ba moso biblique. Tala ndenge boza ko s'agenouiller liboso ya ba pasteur wana o basimbi bibli ya ba paya po bateyaka bino ba aliéné bino. Hein? Alors moto oyo aza ko se sacrifier aza na souci po ete bolongwa na pasi na bino ezali yango oyo tala po bobima na pasi wana esengeli bosala boy. So pesa mokongo bama tata bandeko bana lisanga antimati tika toko banano awa na ba tata na réflexion ya ndeko na biso oyo bama tata bandeko Yakobi alobi lorsque Mohamed Karim
en l'occurrence l'Égyptien, qui entreprit de résister contre l'assaut d'Alexandrie lancé par Napoléon, je vais dire, fut arrêté par l'armée et condamné à la peine capitale. Napoléon lui fit appel et lui dit: j'ai de la peine à exécuter un homme qui a défendu vaillamment son pays. Je ne souhaiterais pas que l'histoire retienne de moi l'image d'une personne qui étouffe l'élan des patriotes à défendre l'intégrité de leur patrie. Ainsi, je te promets la liberté si tu payes 10 000 pièces d'or à titre de compensation financière à mes soldats que la résistance a tués. La résistance a tué. Tout souriant, Mohamed Karim répondit: je n'ai pas la totalité de la somme demandée sur moi, mais je suis redevable de plus de 100 000 pièces d'or aux commerçants d'Alexandrie. Ils paieront à coup sûr cette amende afin que j'ai la vie sauve. Alors donc voilà. Alobi, tango Mohamed Karim, oyo azalaki, c'est un Égyptien, oyo ba Égyptien oyo baya ko remplacer biso ya ba tata bandeko. Tango azwaki nguya ya kosala résistance contre bitumba ya Alexandrie oyo Napoléon alansaki, Napoléon alansaki bitumba po ete ako koboto Alexandrie. Alors bakangi donc Mohamed Karim na armée ya Napoléon, condamné na peine capitale, c'est-à-dire condamnation à mort. Napoléon alobi na yeboy. Alobi abe atuka na pasi mingi pona ete na koka solo pena atuka ko condamner moto lokola yo bakoka koboma ye. Moto oyo penza a défendre penza donc très bien mboka na ye. Alors donc naza ko souhaiter te que histoire ya mokili ekoka solo pena atuka ko pesa nga image moko ya mabe ya moto oyo aye ko étouffer posa ya bolingo ya mboka ya bango bamama batata bandeko, posa ya kobatela l'intégrité ya mboka na bango. Nalingi te ke vraiment histoire ya mokili koka kokondane ngai. Yango wana na promete yo, napesi yo elaka ete nako libere yo, nako bimisa yo, nako bimisa yo. Alors donc nasengi na yo koka kofuta 10 000 pièces d'or, 10 000 pièces d'or au futa avant que nako akobimisa yo. En cause de quoi, en guise de quoi, il y a compensation financière, pour te nako akofuta ba soda na ngai oyo ba kufi na résistance oyo yo sali. Alors Mohamed Karim aseki. Alors bi mais Napoléon naza na totalité en mbongo wana oza kosenga ngai te. Naza na plus de 100 000 pièces ya wolo et pas ya ba commerçant ya Alexandrie. Alors na yango bango bakofuta mbongo wana sans problème, bakofuta amande wana sans problème. Esengeli kaka nga nazwa natika na bomoi, natikala na bomoi. Et voilà, toza kokoba. Enchaîné, il fut conduit au marché d'Alexandrie pour le tour des comptoirs, en quête de la somme dont dépendra sa liberté. Mais à sa grande surprise, aucun commerçant ne s'apitoya sur son sort. Pire, les indigènes l'accusèrent de fauteurs de troubles, de destructeurs de biens et d'atteinte à la vitalité économique de la ville portuaire d'Alexandrie. Napoléon, au vu de la renégation des siens à son égard, déclara: je
je considérais que l'on mette la sentence, plutôt je vais dire, des peines capitales en exécution, pas parce que tu as tué mes soldats, mais pour avoir lutté pour des personnes lâches qui comptent plus sur leur commerce que sur leur intégrité. Alors, Mohamed Rachid Rida, réformateur arabe syrien, disait: se révolter pour le compte d'un peuple ignorant revient à s'immoler par le fait pour éclairer le chemin à un aveugle. Voilà, maman, watata bandeko. Tikatoli mbona bandeko. Alors, tango, Mohamed Karina Epsi, Napoléon, que non, token de pas à commerçant, bakofuta nyongo wana nyonso tu oyo sengi, hein, wana eza eloko moko ya pamba pena bango bakofuta nyongo wana. Bakangi na basinga na bachaîne, bamemi ye na zando ya Alexandrie. Alors donc baleki na batour ba comptoir, hein, pona ete bakwa koluka mbongo wana po bakwa kobimisa Mohamed Karim. Mais na surprise na ye total, commerçant moko te ayokeli ye mawa na soro na ye. Pire encore, baimboka bakomi ko accuser que non, mutu wana azali donc frotteur ya trouble, hein, aza kotia donc mobulu na kati ya mboka, aza koboma biloko na biso eza kozala détruit likolo na ye, hein, donc aza kotia mobulu na économie na biso, hein, awa na ville ya Alexandrie, awa na kati na mboka na biso atozo teka lisu biloko malamu te likolo na ye. Alors Napoléon amoni boye ndenge bandeko na ye moko baboyi ye, alo alobi na alobi, en tout cas naza ko considérer vraiment que non esengeli ba pesa yo solo etumbo ya liwa, pamba te esengeli okufa, hein, okufa pona basoda na ngai bakufi likolo na yo te, mais kasi okufa pona ete otelemaki pona kodefendre bapeuple moko baza bazoba oyo epai wapi bango bazoko compter sur commerce na bango ke sur l'intégrité ya mboka. Mama tata bandeko, omoni tango oyo topesa exemple mama tata bandeko, lelo oyo le grand maître Fumwanda Semi akoka kobima wana lelo, si bandeko na biso oyo bakotelema mpona ete bazala contre le grand maître Fumwanda Semi, bakosenga na Hippolyte Kanambe mopaya bakoka crucifier le grand maître Fumwanda Semi, et bato ya liboso bakozala eza bandeko na biso bakongo. Bomonaki tango le grand maître Fumwanda Semi asengaki soulèvement populaire, soulèvement populaire le grand maître Fumwanda Semi asengaki le 7 août, tango ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe ba bomi bango na ba voyant makesa mabondo ya Congo. Bomonaki moto babengi Tambo alias Eliezer atelemaki mpona koloba o mpona nini kobomisa bato, atelemi mpona kodefendre l'occupation, mpona nini kobomisa bato, Tambo alias Eliezer. Voilà, eza modèle ya bato yo ba lâche, ce sont des lâches. Bama tata bandeko bana lisanga atimati. C'est pour cette raison bama tata bandeko, avant ya kotelema mpona kodefendre cause ya baimboka, esengeli kotala baimboka oyo eske baza na souci ya mabeye na bango, eske baza na souci na mboka na bango. Bama tata bandeko, alors esengeli baimboka bateyama. Alors donc voilà, Napoléon alobi donc na ko condamner Rachid Karim, pas seulement que pas que parce qu'a bombé basoda na ngai, mais parce que a tellement qui pour défendre un peuple lâche, un peuple naïf, un peuple bololé, un peuple oyazaka kosimba Biblia na maboko, Isaac alobi, Abakouk alobi, Moïse alobi, Moïse koko na yo, hein, Yahweh, a comme si Yahweh nzambe asali mokili.
Oh, que c'est un génie supervisé en monde d'Israël. Un peuple lâche comme ça. Alors, tant que le grand maître Fumandase Makolobaki n'a écouté, pour n'a été to koka solo pena kulungwana passe au tozalango, et sengeli to sala dialogue ya communauté. Dialogue ya communauté. Parce que tozan a 4 grandes communautés na kati ya mboka. Parce que tozan parce que tozo tenir compte ya ba grande communauté wana te. Et chaque leader et à chaque communauté esengela défendre ba intérêt ya communauté na ye. Alors tant que tokosala dialogue wana, alors ekosala ete tozala ensemble pona ete to kenda solo pendant en tout cas kosala maponami ya malamu. Bayoki ete okomona ba mususu bazofinga le grand maître Fumandase o mandefu o moindo et pourtant yamoko aza moindo mais aza kofinga le grand maître Fumandase moindo et pourtant ye aza nègre lokola le grand maître Fumandase. Mais au peuple ya ndenge nini? Peuple bololé oko défendre ndenge nini? Peuple alingi kaka koyemba jalelo. Tala bato lokola ba makila azo yembela mopaya jalelo libume vimbi likolo na jalelo ya koyembela mopaya na koma Hippolyte Kanambe parce que c'est un peuple qu'il faut défendre. Et voilà yangwana isi toile ete ya biso ba mama batata bande isi toile ete ya biso. Et voilà Mohamed Rachid, donc réformateur arabe syrien, disait ceci: se révolter pour le compte d'un peuple ignorant revient à s'immoler par les faits pour éclairer le chemin à un aveugle. Pona ete okoka sora pena ba mama tata bandeko ko se révolter contre un peuple azali na boinga ezama wa mingi. Omoni kuna na kati ya mboka na biso Kongo peuple telema za na boinga azoyeba te moto nani oyo aza ko défendre ye. Alors moto aza ko défendre ye nde ye aza ko finga aza ko beta ye ba mabanga aza ko bwaka ye banzete. Le grand maître Fumandase n'a jamais cessé de défendre les intérêts de Bakongo. Et vous voyez, c'était Bakongo, Zoba. Parce qu'on bête Mabanga. Et ils étaient les premiers à aller les vendre sur l'étranger. Hippolyte Kanambe, moi, na tout Rwanda. Bama tata bande ko bana lisanga timati. Mais oyo bato ya ndenge nini? Et ça ba homme de Dieu na bango. Oyo ba kota na bonzabe ya bapaya. Tala ba kusu. Hein? Côté contre le grand maître Fumandase. Et pourtant, quand le grand maître Fumandase, avec ses idées géniales, il y a race bantu azako bimisango que tu récupérer yango, tu bongisi mboka na biso. Moto babengi kusa okenosa kurubete pa Hippolyte Kanambe. Moto babengi matezura okenosa kurubete pa Hippolyte Kanambe. Bama tata bade. Bazola, Babasangana, qui ont fait plusieurs années à côté du grand maître Fumandase. Et en fin de compte, ils ont trahi. Ils ont trahi. Parce que c'est un peuple lâche. Un peuple ignorant. Et défendre un peuple ignorant, c'est très dangereux. Les noms, ceux qui Fumandase mabimi, Bama tata bandeko. Ye wana bimi sans force moko bokomona bandeko na biso kaka ya Congo central bandeko na biso kaka ya race bantu bakozala le premier ya kozwa les milliers de coups po bakenda kotia po batumba le grand maître Fumandase. Mais au peuple andengeni. Ok, un pays se développe par les idées, pas les idées importées, mais les idées de leur propre terre. Un pays se développe par les idées. Et c'est pour ça que vous avez un sage qui vous donne des meilleures idées. Pour na kobimisa na mboka na bino na pasi esengeli kokanga ye kosimba ye penza bo na bo pikiliki pe ko bomba ye na bo pikiliki ba mama tata bandeko pona ete bo
zwa makanisi wana oyo bokokotisa na kati na bakommunauté na bino mpo bokoka kotombola mboka na bino. Parce que ce sont les idées oyo esalaka ke botombola mboka na bino. Voilà maman tata bando. Pas les idées étrangères. Étrangères, je veux dire. Non, pas du tout. Mais bola moka. Maman tata bando ko banalisanga atimati. Et bapaya bayebi. Que non moto aza na ba idée géniale. Ya ko défendre mabeye na ebango. Alors il faut qu'on diabolise. Tellement que bazana ba appareil de l'État, bazana ba appareil médiatique, ba koti ba corrompre ba tambouye et les airs alias et les airs ba corrompre bango, hein, ba tata bandeko pour ba diaboliser les grands maîtres Fumanda Nsemi. Ba corrompre ba politikaïere ya bololé lokola ba Vwemba alias Jean-Claude, ba Matezolo moto ya secte ya Branham, ba corrompre ba responsable ya ba église ya binzambi na bango kuna na kati ya Congo central. Alors donc ba chef coutumier ba pola o bazanga esprit patriotique ba corrompre bango, alors pour battre mama contre un grand visionnaire, le grand maître Fumanda Nsemi. Voilà, aujourd'hui on connaît pas na bisoté. Bah, médias, silence et radio, il ne parle pas de Fumanda Nsemi. Votre frère, vous ne les voyez pas. Arrêtez donc par les étrangers et vous ne vous révoltez pas. Donc pendant 3 semaines à Palais Royal, avec les éléments terroristes et Hippolyte Kanambe, on va utiliser tout bord, on va menacer par des armes sophistiquées. Alors, bah médias, silence et radio. Bande kuna bango meme ya bande kuna meme race bantu ba mosengo ba nani wa besusu hein nyoso bazana kati na l'église ba moupe tout ça, aucun mot, silence et radio. Ba tata bande kuna isanga tumati na kati ya mboka papaya. Donc ba média ya internet ya wapi, silence et radio. Mais oyo peuple ya ndenge nini? Un peuple lâche, il est très difficile ya ko défendre ye ba tata bande ko bana isanga timati, parce que lobby ya ko wanga na yo tala Mohamed Karim ba wanga na kiye na bande ko na ye na Alexandrie, et pourtant bunda ki bitumba pona été à défendre l'intégrité ya mboka na bango ba tata bande ko, comme le grand maître Fumanda Nsemi ou azako bunda lelo pona intégrité ya mboka na biso, pona bapaya oyo bayi coloniser biso, la coalition tuti rwandais babima na mboka na biso bakenda, et nos frères de la race bantu baza ko trouver yango normal parce que baza ko bénéficier, je vais dire moi ba miette oyo bapaya baza ko pesa bango, alors donc baza ko mona ete bazali à l'aise na yango, alors donc il faut bazala contre un voyant de la race bantu na Congo ya Fumanda Nsemi. Eh ben, alors, réveillez-vous, mes chers frères, et Motomoko a libéré toute une communauté. Réveillez-vous et défendons nos frères, notre frère. Donc, Fumanda Nsemi. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati. Wane zalaki, moi, texte, on a quoi ko meme na bino na pokwa lelo, pona ko sala. Donc, moi lien na mai oyo mazako leka soro pena tuka na mboka na biso ba maba tata bandeko bana isanga timati. Esenge boko bakoyeba ete Bundu dia Congo va changer l'axe ya mokili. Bundu dia Congo va changer et kopesa mbongwana na mokili. Et Bundu dia mayala o ezali air politique yango nde solo pena tuka ekokota idéologie na yango na kati ya race bantu pona ete mokili mobimba eza kozela solo pena tuka bwanya pe mayele ya race bantu pona ete tokoka kotombola etene mabele na biso pona ete tokoka kokota na conseil ya banation. Bama tata bandeko bana lisanga timati badevelopaka mboka na spiritualité ya bapaya te. Pasteur nyonso baza koteya bino Biblia, ce sont vos ennemis. Ce sont les ennemis. Soko moni bandeko na biso bagefa
aza koya koloba politique, en même temps aza tiaka makambo ya ba Biblia na kati. Donc ce n'est qu'un loup vêtu po ya agneau ba mama batata bandeko. Un vrai combat, on ne l'amène pas avec une spiritualité étrangère. Na moment où tu as une occupation ya batuti rwandais, il y a coalition ya batuti de tout bord. Pour na ete tokoka ko se libérer, toko se libérer na bokasi ya banguya ya bakoko na biso, na spiritualité na biso. Toko kenda ko puiser la force motrice na kati ya bakoko na biso ba mama batata bandeko. Non na bakoko bapaya. Tous ces pasteurs au baza ko enseigner bino ba biloko wana ya binzambi ya bapaya, ya ba Biblia, donc ce ne sont que bambwazantatu, les chiens de l'ennemi, bambwa ya banguna. Kolanda bango ezali perte ya temps, ezali solo pena en tout cas kozonga sima. Alors donc kondima kokonzama na kati ya mabele na bino. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati mayena memelaki bino na pokwa na lelo na texte onde ko na biso ingeta atindelaki ngai yango e permettre ngai po te toko ko partager na bino bama batata bandeko. Alors to senge na bino tout simplement bo partager Congo bololo na bandeko na biso bason parce que toza na kati ya éveil patriotique bama batata bandeko bana lisanga timati pona kolamusa baimboka. Maintenant mingi na bino banso bolandi biso. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumumanda Seminawire et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo, Ibobo.